Mbote mingi na bino banso boza kotala biso lelo e. Ya biso bakoko ni bato ya bwanya batikeli biso mbunda na madimba, mbunda na makembe, bapeko ya kolata mpo biso mpe tokoma na koyemba na kobina ndenge bazalaki kosala. Mbote mingi na bino banso boza kotala biso lelo e. Ya biso bakoko ne bato ya bwanya batikeli biso mbunda na madimba, mbunda na makembe, bapeko ya kolata mpo biso mpe tokoma na koyemba na kobina ndenge bazalaki kosala. Baketo mobienze, baketo mobienze. Mbote, mbote, mbote bino banso bato bozali kotala biso awa lelo. Ndenge kaka tolobi, ya biso bakoko nde bato ya bwania batikeli biso mbunda na madimba. Ah oui, eh. Bakoko na biso batikeli biso mbunda na madimba e bandeko. Hehe, sa mbunda na mboka na biso. Hehe, ebelaka mbunda te, mama na ngai aza na retard. Yekola elengi ya mbunda, lakisa mwana elengi ya mbunda, okoyoka elengi nini ezalaka na kati ya mbunda. Bandeko ngai, yango wana chaque fois nakanisaka nzembo, nayebelaka bino yango po kokota esika oyo ngai nazalaka, bandeko, po elengi ya mbunda ezalaka na esuka. Bandeko na elengi ya mbunda yeleo. Mbote bino banso, merci beaucoup mpona ndenge bozali ebele mpona kolanda info lisolo na biso ya lelo na espace lisolo. Ezali nini, bandeko na ngai? Ezali na mboka na ba Europe oyo tozali, ti na Amérique, ti na bacanada, partout na monde entier, eza na bato ebele bamipesi na mosala moko ya koliaka bambongo ya bandeko na bango. Bandeko na ngai, tokaka nanu soni. Boni soki osali coop na ndeko mwasi na ndeko mobali, osali coop, coop esimba, coop esimba te, okozwa mbongo wana, olie yango, okei na yo. Yo ndeko mwasi, yo ndeko mobali, osili kodefa eloko epai ya ndeko na yo mwasi, okozwa mbongo, kimi na yo. Yo si ozwi eloko na yo, okimi, olingi soki kofuta niongo te. Ndeko mwasi, ndeko mobali, soki ozali na difficulté, biso nyonso tozwaka badifficulté, yebisa bandeko na yo ke ndeko na ngai, mikolo vraiment na baproblème sérieux, soki nazwi mbongo nakokoka kofuta yo mbongo na yo. Ndeko mwasi, biso tozalaka na baniongo, biso nyonso mpenza tozalaka na baniongo. Kutu nazoba bino awa, ngai moko nazalaka baperi moko boye mpenza, badifficulté ezalaki makasi, moyen ya kofuta bato niongo ezalaki. Mais toujours na bande koloba: ndeko na ngai, zela, soki nazwi nakopesa yo. Ndeko na ngai, zela, soki nakozwi nakopesa yo. Wana nde ezalaka bongo, nde ezalaka ko mpe ntango ozwi, obosana te kozalaki na niongo ya moto. Ndeko na ngai, kamata, kende kofuta niongo ya bato. Niongo ekangaka bato banzela. Niongo ezali niongo. Ata na Bible ekomi, soki mokolo na yango alobi te ke tia na yo kofuta te niongo wana ti mokolo okende kokufa, okolala kokunda niongo ya bato. Soki famille na yo bayebaki, bandimi kofuta wana, obikisami. Kasi soki bafuti yango te, ti okende na libulu na yo, ti okende kosala kuna lelo epai tata biso Nzambe ye me, okozala kaka niongo, okokunda na libulu na yo na niongo. Bandeko, il faut koyebaka yango: soki ozwi niongo ya moto, futaka. Ndenge nini biso bato ya mokili lelo tozali kobanga te? Tala niveau mokili na biso ekomi lelo oyo, kasi bato bazali toujours na kati ya babuzoba wana ya kozwaka baniongo ya bato, ya koboyaka kofuta, ya kozwaka mbongo ya bato. Basalisi yokani, basala coop, ye akenda alie na ye mbongo wana na ye, kokosa yo. Bandeko, tika, tika lokuta. Ndeko papa, ndeko mama, lokuta ezali malamu te. Ntango yo ozwi engagement na motu, sala yango, sala engagement na yo, futa niongo na ye. Niongo osigne na papier, osigne na papier te. Yo kasi osigne papier, omema ngai wapi? Osignaki na papier te, amema ngai epai moko aza na place oyo ofunda ngai. Soki afundi ngai, bakoka ye, kokanga ye na likambo nini? Akoganye kutu kozana te te, ngai na ye tosignaki papier te. Te, ezala bo te. Yo kasi kaka niongo efutamaka kaka awa na se, niongo efutamaka awa na se te. Ndeko na ngai, ndeko mwasi, ndeko mobali, niongo efutamaka te na likolo. Kokata te soki ndeko na yo ake kofunda yo te na leta wana, yo olongi, oyo olie mbongo na ye, olongi. Oza na kobanga Nzambe te, ndeko, ozali na kobanga likambo mosusu te ekoyela yo lobi mpona kaka yo ozwaka mbongo ya bato. Malédiction ekoti na famille na yo mpona kaka yo ozwaka mbongo ya bato, makambo mabe ekoti na kati ya libota na yo. Ndeko, banga Nzambe, banga makambo oyo ezoleka na mokili oyo. Bandeko, lisolo ezali kaka ya mokie. Tozalaki na ndeko mobali moko, ye azalaki commerçant. Bandeko na ngai, bolanda likambo oyo bien. Bokanisa te kozozwa mbongo ya bato, ozolia yango, esili kaka bongo, obiki na yo kaka bongo te. Bandeko, ezali bongo te. Obiki te, oganye te, olongi te, eza teke yo moto makasi. Ozali na moto makasi te, ndeko na ngai, ndeko mwasi, ndeko mobali, ozali moto makasi te, ndeko, banga Nzambe. Ndeko, banga Nzambe, mpo makambo mpe ekoka kokima yo, makambo ekoka kobanga yo. Soki olingi kobanga Nzambe te, olingi kobanga makambo te, makambo ekokima yo te, makambo ekolanda yo na vie na yo, ndeko. Yoka, fungola litoi, yoka. Fungola litoi oyo, yoka, ndeko na ngai. Mokili oyo ezali compliqué. Mokili oyo ezali compliqué. Makambo nyonso elekaka na se ya mokili oyo, bandeko, toyebi yango te. Yango wana tobangaka Nzambe. Tobangaka oyo nini ekoki kolekela biso lelo lobi na kati na mokili oyo. Ndeko mobali wana ye azalaki azali commerçant monene. Alors ye abandaki na ye kobanga eloko te. Soki oye epai na ye, oye kosenga ye mbongo, oye kosenga ye biloko na yo, biloko na ye pardon, okoka kokende koteka. Après oyo akopesa ye mbongo nsima, akopesa yo soki olobi ya 10 000, akopesa yo ya 10 000. Yo kende na yo. Ye ayebaki, ndeko wana ayebaki ndenge nini akoki korécupérer mbongo na ye, bandeko. Ndeko wana azalaki na koyeba ndenge nini akoki korécupérer mbongo na ye epai na yo. Moto ozali kotala ngai, yo moto ofutaka niongo te, yo moto ozwaka biloko ya bato, okendaka koteka, yo moto ozwaka bilamba ya bato, oboya kofuta niongo yango, okei mpe okimi na yo libele, obengaka te, obosanaki osalika mobo, obosanaki ozwa eloko moko ya motu moko boye. Yo moto ozali kotala ngai, soki ozali na niongo ya minute oyo, papa, mama, kende kofuta, pamba te oyo ekoki koyela yo lelo lobi, yo oyebi yango te. Ndeko bali awa bandaki kobanga te, bandeko bandaki kobanga te. Ata osengeli ya 10 000, ata ya 15 000, akopesa yo, kende oteka, kasi yela ye mbongo na ye. Soki oyeli ye mbongo na ye te, okolala pongi te na butu. Bandeko na ngai, ezali na mwana mwasi moko, ye bazalaki kaka lokola bacommissionnaire, toloba. Soki azwi biloko epai ya ndeko wana, abandaka toye kofuta mbongo. Ndenge ye bandaki komona ndeko mobali wana, bandaki kodéranger ye te, bandeko. Azalaki akokendeka, azwi biloko, ateki, ateki, aye atiki mbongo, azwi biloko, ateki, ateki, aye atiki mbongo. Ekomaki habitude, akomaki lokola client numéro 1 ya ndeko mobali wana. Ndeko mobali apesaka ye biloko, ayebisaka ye: "Ndeko mwasi, soki oteki tia." Par exemple, apesi ye na 100 euro, ye akokende kuna, ateki na 120 euro. 20 euro wana ezali ya ye moko. Ye essentiel kaka ye na ndeko mobali 100 euro na ye. Alors ndeko wana bandeki kozwa biloko ebele mpenza, esungaki ndeko mwasi wana makasi. Akomaki, azwi biloko, ateki, ake kotika mbongo, azwi biloko, ateki, ake kotika mbongo. Ekomi sikoyo tour mosusu boye, ndeko mwasi akomi lokola papa wana abengaka ete okela mbongo na ngai, ye moko akende kotika na volonté na ye. Akomi sikoyo, azwi biloko, olekende kotika mbongo, eko bamanœuvre, bamanœuvre, manœuvre. Papa, soki papa na abengi ye, papa soki akomi kobenga ye, soki papa abengi ye: "Papa, nakoya lobi." Lobi aye, problème nini oyo te? "Nakoya lobi kuna." Papa namoni ekomi koleka bi yelanga mbongo na ngai, mpo il faut natina commander biloko, baconteneur il faut eya lisusu. Ndeko mwasi akomi kaka kosala papa bato boye: "Nakoya lobi, nakoya lobi." Papa bien, mwana so alingi asaka na ngai, ayebi nga malamu te, ayoka sango na ngai te, ayoka sango na ngai te. Mwana mwasi ayoka sango na ngai te. Ngai papa Luvuezu, ngai papa Luvuezu, mwana mwasi ayoka sango na ngai te. Azela, abengi ye, alobi na ye: "Ah, mama Matondo, yo nde oza wana, oyoka sango ya papa Luvuezu te? Oyebi papa Luvuezu azali nani? Oyebi papa Luvuezu azali nani? Hein, mama Matondo, tinda mbongo wana, napesa une semaine. Kozangisa koya kotikelanga mbongo te. Soki oya kotikelanga mbongo te, a mbadi matali yo, matali ngai te." Papa Luvuezo alobi, apesi une semaine. Bandeko, papa Luvuezo apesi une semaine, kasi ndeko mwasi wana ayokelaki kaka papa Luvuezo te. Ndeko Matondo aboyaki koyokela papa Luvuezo. Ndeko Matondo avandi, akomi kosalela mbongo ya papa Luvuezo cop. Ndeko Matondo azwaki biloko ya papa Luvuezo na tour wana 10 000, 10 000 dollars, bandeko, 10 000 dollars. Ndeko Matondo abandaki kose préparer na mbongo ya papa Luvuezo. Ndeko Matondo asala badémarche ya poto, akima na mbongo ya papa Luvuezo. Papa Luvuezo ayebisi: "Napesi oyo une semaine." Ndeko Matondo lokola akangisaki mbongo, azwaki visa 10 000 wana, asi afutaki 6 000, azwi visa, makambo nyonso. Ndeko Matondo amati avion. Ndeko Matondo aye poto. Adepensaki 7000 dollars, 3000 dollars alongoli 1000 mpo azala nango na maboko comme subsistance. 2000 dollars apesi petite sœur na ye. Alobi ndenge ngai namati avion lelo, soki lobi na ntongo ntango nakobenga yo, soki nabengi yo eke nakomi na poto, nakomi mpenza esika na bandaki kokende, nakomi na ndako, yo okozwa mbongo, okende na adresse beni opesa motu, boyebisa mbongo nini mosusu na kotindela ye nsima. Naza na poto, na kotindela ye nsima. Petite sœur ya mama Matondo mpe andimi. Bake kotika Matondo na Europe, na aéroport. Matondo azwi avion, amati avion ekomaka te wo na Europe wo. Matondo akomaki na ntongo mpo avion ya butu. Abengi petite sœur, abi sala kaka ndenge toyokanaki, kende epai ya papa Luvuezo. Papa Luvuezo, nakomelaki yo adresse na papier, kende epai ya papa Luvuezo, pesa ye 2000 wana, yebisa ye yaya na miniti aza na poto, alobi akotindela yo mbongo na yo soki akomi kosala mosala, otindela mbongo na yo 8000 dollars, mpo atiki kaka 2000 dollars. Petite sœur mpe epai ya papa Luvuezo wo. Petite sœur atuni, azoluka papa Luvuezo. Papa Luvuezo alobi ngai yeyo kutu nalingaki nabima, mais nazoboye nazongaki kutu nazwa mwa eloko moko boye na ndako, nabosanaki na ngai nabima. Merci beaucoup ndenge oye. Yo nani? Ote ngai petite sœur ya mama Matondo. Mama Matondo, mama Matondo atindi yo? Papa Luvuezo aseki. Ah, Matondo atungisi ngai mingi na tour oyo, atindi epa na nga. Wapi eloko yango? Oyo yango enveloppe yango. Papa Matondo atali enveloppe, enveloppe ezalaki mbongo moke. Abi ah, sikoyo wapi ye ya na yo mama Matondo? Bolimbisi, wapi yo ya na wapi ye ya na yo mama Matondo? Petite sœur akoseka. Papa Luvuezo ye akendaki tolo te, atikeli nga kaka mbongo na kopesa yo, abaki soki abandi mosala kuna kotindela yo mbongo na yo etikali. Ezalaki kutu combien? Mponga nayebi na ngai te, ayebisaki ngai babanda otindela mponga na otikela. Papa Luvuezo mayele esili nini? Ya na asali nini? Nabengaki, napesaki une semaine, ayelanga mbongo na ngai nyonso. Aza wapi? Oyo te, papa Luvuezo, yaya akendaki poto, nde nazobaka kosi te. Yaya ake na poto, abengaki ngai nde ayebisi ngai na otilo mbongo. Ah, ake poto, alaki ngai te. Donc ye ake poto na mbongo na ngai. Ye ayebi esika ngai azwaki mbongo mpona banda commerce oyo, ayebi code ya famille oyo ngai naza nango. Problème eza te, merci beaucoup ndenge oyo otikelanga 2000 oyo. Yebisa ye napesa ye lisusu 3 jours. Soki abengi yo, yebisa napesa ye 3 jours. Soki amoni atindi mbongo na ngai te, makambo ya komona, ye moko akocomprendre yango te. Mwana mwasi, petite sœur ya mama Tondo, azongi ndako. Ntango yaya abengi, okendaki papa Luvuezo? Petite sœur, mbongo akolia yango te. Est-ce okendaki esika natindaki? Petite sœur alobi nakendaki, nakendaki ya Matondo, nakendaki ya Matondo, nakendaki. Kasi oyo papa Luvuezo alobi, ya Matondo sala keba, ya Matondo sala keba, ya Matondo sala keba, ya Matondo sala keba. Oyo papa Luvuezo alobi, oyo papa Luvuezo ayebisi ngai lelo, ya Matondo, soki osali lukeba te, ya Matondo, papa Luvuezo alobi mbongo na ye etikali 3 jours. Ya Matondo, ngai alingi nayeba mbongo yango ya papa Luvuezo yo ozwaki ezalaki combien, ya Matondo? Pamba te modele oyo papa Luvuezo abandaki kokanga, modele oyo papa Luvuezo abandaki koloba, modele oyo papa Luvuezo agangelaki ngai, papa Luvuezo afungolaki ngai miso, ya Matondo, namoni likambo wana ekozala moke te. Ya Matondo, sala keba soki ezali na mbongo ya papa Luvuezo kuna. Ya Matondo, ngai eleki na yo, naza koyebisa yo, soki ozali na mbongo ya papa Luvuezo kuna, ya Matondo, tinda nakende kotika. Po ya Matondo, namona papa Luvuezo wana, monaki azalaki clair te. Ya Matondo, ya Matondo abi eleki na ngai, kozalaka na kobanga mingi. Eleki, obangaka boye mpona nini? Papa Luvuezo wana ayebi yebi akosala na eloko te. Papa Luvuezo wana ayebi yebi akosala na eloko te. Papa Luvuezo na banda na ye kala, nasali mosala kala, kokanisela ngai ndenge nabandaka kosala epa na ye. Akokanisela nga mpo ngai natekeli Papa Luvuezu biloko ebele. Papa Luvuezu akoya kobosana wana te kaka mpo na 8000 dollars. Petite sœur alobi, he ya matondo 8000 dollars, yo olobi nini ya matondo 8000 dollars? Yo koni 8000 dollars mbongo moke ya matondo? He, ngai naza maboko pamba, ngai na 8000 dollars te, ngai na 8000 dollars ya kopesa Papa Luvuezu te. Ya matondo, yo okei kuna okotika ngai na baproblème ebele boye. Ya matondo, ngai napesa Papa Luvuezu adresse na ngai, kasi Papa Luvuezu alobi 3 jours, kaka 3 jours, soki kaka soso eleli kakarika, amona mbongo na ye na porte ndako na ye, amona mbongo na ye na porte ndako na ye. Ya matondo, naza na mbongo kopesa Papa Luvuezu te. Ngai natindaki mpo kokende kuna na bapotu te. Yo ozalaki na mbongo okoma mputu te, fale kotika na yo kaka okei mputu na mbongo Papa Luvuezu, eza malamu te. Ngai naboyanga makambo. Ya matondo alobi, petite sœur, kobanga te, kobanga na yo te, petite sœur, kobanga na yo te, kobanga na yo te, petite sœur, kobanga na yo te. Ngai nayebani bandaka na Papa Luvuezu, kosala ngai eloko moko te. Ngai nayebani na Papa Luvuezu, bandaka kosala ngai eloko moko te. Petite sœur atiki na ye telefone ekati. Ye matondo, crédit basombaki esili. Petite sœur abenga, namemi ngambo e, nakendaki pa Papa Luvuezu mpona nini? Soki nayebaki, nalingaki nakende pa Papa Luvuezu te. Soki nayebaki, nalingaki naloba na ye ye moko atina mbongo na ye na Papa Luvuezu na Western Union. Ngai nalingaki natia makolo na ngai ya mikusa ya mike kuna epai ya Papa Luvuezu te. Bandeko, eleki bongo, eleki bongo, eleki bongo. Papa Luvuezu apesaki 3 jours, première 3 jours, oui, journée liboso, journée mibale, journée misato, amoni bongo te. Ya matondo kuna na mboka na mputu, ya matondo alali ponge kaka. Ya matondo, ndenge ye na ndeko na ye basololaka na bana Kikongo, bana bauta Bakongwe, bayaki kaka na Kinshasa kodébrouiller vie, ndenge moko basololaka na Kikongo, ye mpe ya matondo amoni na butu Papa Luvuezu ye wana. Papa Luvuezu atelemeli ye, Papa Luvuezu atelemeli ye. Bandeko na ngai, Papa Luvuezu liboso ya matondo boye, ndenge ngai na bino toza komona na liboso na kamera, ya matondo na kati ya poto amoni Papa Luvuezu atelemeli ye. Bandeko na ngai, Papa Luvuezu atelemeli ye. Ya matondo alaki, akomi koganga: "Papa Luvuezu, nini? Papa Luvuezu, nini?" Papa Luvuezu abi: "Ya matondo, ntina mbongo na ngai. Ya matondo, matondo, mbongo na ngai. Matondo, naza na posa mbongo na ngai. Napesaki yo mbongo na ngai na biloko na ngai ya motema malamu. Napesaki yo biloko na ngai ya motema malamu. Tani olakiseli ngai, ofuti ngai nini? Ozwi mbongo na ngai, ofuti babi oyo ye poto. Mbongo na ngai, soki nazongi, mbongo na ngai elanda ngai. Soki mbongo na ngai elandi ngai te, yo na ngai tokende ntina Kinshasa." Ya matondo alalaki pongi, asutumuki, alamuki boye, azalaki na ndoto. Ya matondo, ezalaki ndoto. Pongi lisusu te. Ndenge amonaki Papa Luvuezu, pongi ekimi ya matondo. Tongo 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 tongo, 5 heures du matin, abengi leki na ye: "Petite sœur, tala tongo namoni, naloti Papa Luvuezu. Pardon, benga Papa Luvuezu, yebisa ye moni na kotindela ye." Petite sœur ameki kobenga Papa Luvuezu, numéro ya Papa Luvuezu ezoleka lisusu te. Petit azalaki lisusu na eloko ya kosala te, avandi akaka boye wana, telefone asaki na ya matondo. Ya matondo ayokaka, bavandaki, telefone eleli, nani abengi ye? Banda ngai ya matondo atikaki kopesa numero na ye oyo ya poto epai ya Papa Luvuezu te, kasi Papa Luvuezu abengi ya matondo. Papa Luvuezu abengi ya matondo. Bandeko, Papa Luvuezu ayebisi ya matondo: "Ya matondo, yo kutu ngai na Kinshasa, kasi ngai na yo lobi toza na Kinshasa. Ngai na yo lobi na Kinshasa. Mbongo na ngai, soki ozosi mbongo na ngai te, okolela. Donc lobi napesaki bamiko ebele, napesaki bachance ebele ozongisa mbongo na ngai, mpona mbongo na ngai nasalaka commerce na ngai. Yo omonaki olekeli ngai mayele, okimi nango na poto. Kasi nayebisi yo lelo, nde nabengi yo, nde nabengi yo, yoyebaki ngai yo na ngai na Kinshasa, na oyokaki na bimela bato na butuka mbongo na ngai. Yo moni bato basakanga na bambongo na ngai, bango kozwa biloko na yo na ti bakofuta yango na malembe, mpo bayebi oyo nasala bango. Yo lokola olingaki omona, omonaki nga déjà na butu. Omoni na numéro telefone nde nabengi, nayebisi luka 8000. Tielanga mbongo. Soki olongi oluki te dans une yo na Kinshasa. Ya matondo asimbi mutu. Ya matondo asimbi mutu bandeko na ngai, ya matondo asimbi mutu. Ntango ya matondo asimbi mutu, telefone ekatani. Papa Luvozo abenga lisusu te. Papa Luvozo abenga lisusu te. Ya matondo alali na butu amoni bamemi na Kinshasa. Ya matondo alali na butu amoni bamemi na Kinshasa. Akomi Kinshasa liboso ya nani ya Papa Luvozo. Ya matondo akomi na Kinshasa liboso na nani na Papa Luvozo. Ya matondo alamuki na tongo alobi ah Seigneur, ezali kaka ndoto, nakanisa nakomi na Kinshasa solo nzoka ezali kaka ndoto. Ya matondo abimi libanda akenda soki kosomba nini libanda. Ya matondo akuta na mbila mobulu moko ebanda koleka magasin moko boye oyo moto ayibaki. Ndenge bakangaki bato wana bazalaki basala controle, bakutani ya matondo. Ya matondo akomprenaka te ti lelo nayebisa bino. Ya matondo akomprenaka te ti lelo bakamati ya matondo mbala moko na aéroport ewo. Ya matondo basalisi ye na aéroport lobi bayebisi ye zela soki mboka na yo eye ozali kozo kozonga. Ya matondo bazongisa ye ka Kinshasa. Ya matondo asimba mutu. Ya matondo asimba mutu. Matondo ayokaki te azalaki mbongo ya bato baliaka yango kaka, baliaka mbongo ya mutu nyonso. Nzoka ezali na bato mosusu baliaka mbongo na bango te bandeko. Ezali na bato mosusu baliaka mbongo na bango te. Olie mbongo na yo, mbongo na ye vie na yo mobimba ebebi. Olie mbongo na ye vie na yo mobimba ebebi bandeko na ngai. Ya moke lisusu nazali koyebisa kolakisa bino oyo wana ezali experience ngai moko nasala bandeko. Ngai, ngai nde nazoloba na bino boye likambo ya mbongo ya bato, experience oyo ngai moko nakutana nango na 2002. Nazalaki na depot ya mapa Kinshasa, depot ya mapa, nazopesa bamama mapa. Soki bamama baye, ngai nake na boulangerie, napesi mbongo. Nazali na boulangerie moko ezalaki na avenue du Commerce na zando kuna ya Balibanais, naza kolia cope na Balibanais wana. Donc nazwi mapa ebele mpenza, camion monene ya mapa oya na depot na ngai etiki. Ntango na 4 heures du matin ou bien 5 heures du matin, mapa eye, bamama mpe baye ntongo. Boyebi kaka mama na bamama na ntongo ntongo baye, napesi bango babaki ya mapa oyo 10, oyo 5, oyo 15, oyo 20, bazokende koteka mpo mapa mpenza na tiese etekama ndenge osanga te. Bapapa, bamama, bandeko, commerce banda oleka bien. Napesi bango bongo, bango bazoyelanga mbongo na pokwa. Nazwi mbongo wana mpe nake na boulangerie, nasali commande. Lobi na ntongo eye, bénéfice na biso nyonso ezobombama na boulangerie. Na fin du mois nakei, nazwi babénéfice wana, bafuti nga mbongo na nga, naye nalongoli 20 na ngai, nazwi mpe salaire ya bamama, nafuti bango. Mpo mama na mama azalaki na carte na ye, ocalculer mpenza mpe ye ateki autant na mois, aza na pourcentage autant, ocalculer pourcentage na ye, ofuti ye mbongo na ye. Bamama mosusu banda oteka mingi ntongo na se aliaki deja mama bango tellement crise, azosalela yango bana batina ntongo mwana obima eta mosusu na 20 $, misusu banda obima ba 100 $, mosusu 200, ça dépend ya motu ndenge aza kotekela. Bapapa, bamama, bandeko, na continue na commerce wana bongo. Sikoyo na makambo na mosusu bandaki kosala, esalamaki ke naya poto. Mikolo wana naya poto, sikoyo natiki gérance epai ya bato mosusu. Ngai naye poto, nasala 3 mois na Belgique. Nasali 3 mois na ngai na Belgique, nazocontinue séjour na ngai na makambo oyo nayaki kosala. Bato natikalaki na nsima bayebi ndenge ngai na système ngai nasalelaka, bakomprenaki yango mpenza te. Ngai nakoki kozala mbongo ebimi moke, bamama mosusu bakimaka. Omoni mpe opesa mama 5 bac ou bien 10 bac ya mapa, akima akei, etie mwa trou. Ntango mosusu banda kozwa 200, 300 bac, omoni etie trou. Sikoyo nazalaki na système na komisa mapa na boulangerie. Tosali, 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 na fin du mois balongoli mbongo na bango, nazwi ya bénéfice, na futi bamama, na bakisi mbongo mosusu, napesi mbongo, nabakisi lisusu babaka mapa oyo bango banda kopesa yango, bakokatanga mbongo. Bango bayebaki te. Sikoyo dépôt ekiti, et puis période yango tozalaki na pénurie mpenza ya mapa na Kinshasa. Heure moko ezala komona mapa ekomi mpasi ya kosakana te na baboulangerie, ekomi ya kowela. Sikoyo bato oyo badépôt oyo bazalaka na confiance na baboulangerie na bango, omona Balibanais bakopesa, bakolivre kaka mapa, kozanga mapa te. Sikoyo ngai lokola ngai moko nazalaki te, bato nde bakomi kosala commande. Mwa dépôt esalaki mwa boye, mwa mbongo mpe ekoma ye mpasi. Alors na mwa moko sikoyo mpo bafuta bato, bafuta ye bato bien te, mbongo efutamaki bien te. Bato batikaki na gérance, babengi ngai. Grande sœur na ngai mpe ya sona aza kufa na ye na copine na ngai, baya kobenga ngai, babi awa mpenza mobulu, mbongo afuta bato ekoki te. Mpo mikolo yo moko ozwaki, topesaki yo situation ndenge ebandaki koleka, tosalaki vraiment, esalamaki vraiment na mwa bien te. Mbongo ekoki te mpona kofuta bato nyonso. Bamama baye kotelema biso awa lelo, il faut kaka tofuta bango mbongo na bango. Ngai nayebisi bango bon, de toutes les façons na fin du mois oyo nazozonga deja, makambo nayaki kosala esili nango ekoki, nazozonga deja, bazela nga soki na ye lokola nakoya na mbongo na ngai ya maboko, nakofuta bango bandeko mbongo na bango. Bamama wana, bamama mapa, bandeko, bamama mapa bakomi koya kotia makelele mikolo nyonso na ndako, baoya na ntongo na depot, pardon, baoya na ntongo batelemi wana, mbongo na biso, mbongo na biso. Oyo bafutaki bazocontinue, oyo bafutaki te bazocontinue kozwa, mais mbongo na bango ya salaire fo bazwa yango. Lokola ngai nalobaki soki na ye avant kutu nabosani, avant kutu sœur na ngai abenga ngai ayebisa ngai ke awa mobulu, bamama bayaki oyo bazwaki mbongo na bango te, bayelaki biso awa, bayaki lelo kovanda tofuta bango kaka mbongo, bavandaki na dépôt journée mobimba, tofuta bango kaka mbongo. Avant yabenga ngai ayebisa ngai bongo ke eyindaki, po liboso bayebisa ngai déjà ke tozwi problème boye boye boye, mais mokolo eyindaki ezalaki nini? Nalali na butu, bandeko, boyoka lisolo ya vie oyo nauti kobeta, namona yango boye. Nalali na butu na poto, na chambre, nazalaki nga moko, nalali, bandeko, nalali, namona mpenza mama moko. Mama wana nayebi te sikoyo, je crois akufa. Namona mpenza mama moko, mama na ngai napesa mapa. Mama wana na banda omona ye bien, mama na namona ye bien mpe nandeki kosolola na ye très bien. Ngai nalala, namoni mama wana abimela ngai. Mama wana azwi ngai, aye na ngai ya Kinshasa. Namona yango boye na ndoto na ngai, mama wana aye na ngai ya Kinshasa ke nafuta bango mbongo na bango. So nafuti bango mbongo na bango te, nakozonga te esika nazalaki, nakozonga te, nakotikala wana. Ngai alobi te, yo koki komema nga awa na Kinshasa na makasi te. Ngai nazalaki na poto, mpo ngai nafuta bino mbongo na bino, ifo nazonga kuna, nazwa mbongo kuna, nakofuta bino, mpo awa mpe naza na mbongo te. Naye na maboko pamba, omemi nga maboko pamba, nakopesa bino mbongo te. Ata ndenge nini, nakopesa mbongo te soki nazongi te. Mbongo na bino mpe bokozwa yango te. Ngai eyela ngai moko, ngai moto mosusu te, nga moko. Soki nazokosa, tata wana aza kotala. Nayebi mbongo na bino, soki nazongi te, napesa bino mbongo te. Bapapa, bamama, bande, bosaka na mbongo bato te, bosakanaka mpe na bamama mapa te. Omoni bato basaka mapa ki azobatama na ndako, bamama bosakanaka na yango te. Naza na makambo ebele. Nabundana na mama wana bongo ti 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 badiscussion mosusu nakangaki. Ezalaki ndoto, nalalaki na butu, naosanti bonke naza na Kinshasa, bazomenacer mpo na mbongo na bango, mpe nazomenacer bango na biso, nazongi te, nakopesa bino mbongo na bino te, nakopesa te, nakopesa te. Nayebisa bango bongai, mbala moko namona kaka pouf, nalaki, nalamuki, pema oyo nini, nauti mosika. Nafungoli natali boye, naza wapi? Na bitala bi nakomi wapi? Esprit soki ezongi be, o naza kaka na chambre oyo, naza kaka na chambre oyo nalalaki te, naza kaka na chambre nalalaki. Tali tali partout, oui, naza mpenza. Nafungoli porte, natali boye, namoni, oui, naza mpenza na porte. Eh, oyo problème nini sikoyo na minute oyo? Bandeko na nga, pema ya modèle wana okondima te, pema ya modèle wana okondima te. Yo moto olalaki, ozonyeba moko pu pema, na respire, na respire, na respire ti nakombi na bien. Makambo ya mbongo bayebisa nga bazwi kuna na Kinshasa, yango oyo te. Na ntongo tolamuki, bandeko, na ntongo tolamuki, ami na nga wana tikalaki na grande sœur na nga kogérer dépôt, abengi nga telefone, abi biso alobi eyindaki, bamama mapa batondelaki biso awa, tofuta bango mbongo. Lokola tozalaki na mbongo, toyebisa bango bazela ndenge otindaki maloba ke bazela ti yo kozonga. Nde bayaki kokitisa motema, tozwi kaka mbongo oyo mosusu baninga mosusu bayaki kosala commande, tozwi yango, topesi bango ndambu ndambu, nde tokiti bango motema. Ngai abi: "Ok, bostopper mboli oyo, bozwa na bino mpe mapa te, botika bongo, bozala nga ntina nazoya fin ya semaine." Fin ya semaine mpe nayaki, nazwa mbongo na nga oyo nauta yango poto, nazwi yango ndambu, nakaboli katikati, nafuti bamama, bazalaki 5 mama boye, nabosani, nafuti bango mbongo na bango. Oyo etikalaki, nga moko lokola nazala na bacope na ngai, nazalaki na bacope na ngai balibanais wana na boulangerie, na ke kuna lelo nango toleka mapa ezongi ezo camion mobimba ekomoya lisusu. Wana ezalaki ntango ezalaka Kinshasa, camion mobimba minene mpenza koya: "Mama Zemanya ye, mama Zemanya ye, mama Zemanya." Mapa ezongi. Business ezongi. Donc ezalaki mpona kolakisa bino ndeko, mbongo moto balia yango te. Soki oza na niongo ya moto, yeba kofuta. Soki ozwi problème, biso nyonso tozala na baproblème. Bandeko na nga, tozalaka na baproblème, biso nyonso tozwaka baniongo. Nakotangela bino moto moko, nga mpe nazalaka na niongo nde nawumelaka. Nalobi yango awa, nazwaka biloko epa na ye, natindaka yango bakende koteka, ekota mai, ebunga na poste. Nawumelaka na mbongo wana, mais nasalaka tu, nafutaka ye malembe malembe ti lelo esili. Akoki mpe kotémoigner soki amoni video oyo, akoyebaki na olobela nani. Akoki mpe kotémoigner, akoyebisa bino ke mwana mwasi oyo ya solo, nawumela na mbongo wana, mais nafuta yango, nasilisa yango. Soki ozwi niongo ya moto, soki osali coop na moto, eke afuti yo mbongo, ke osala coop wana esimbi te, yebisa ye vérité: nasali coop boye, esimbi te, soit tobandela, soit na kosala lisusu te, na korembourser yo. Soki ozwi mpe eloko ya moto, eke ozwi problème, ozokoka kofuta te, solola. Basololaka kaka, basololaka kaka. Kosala semblant te kende toyebi te. Olie mbongo ya moto, esukela bato mabe. Bandeko, bomoi lisolo ya papa Luvuezi na mama Tondo. Mama Tondo lelo oyo aza na Kinshasa. Esuka ndenge nini, toyebi te. Ye na papa Luvuezi esuka ye ndenge nini? Est-ce akoki kotala so papa Luvuezi boye? Ye moto azonga lisusu Poto ndenge nini? Papa Luvuezi asalaki biloko na ye, papa Luvuezi abimelaki ye na Poto, alakisi ye mobimba na ye. Mais ye Matondo, lokola alingaki aescroquer papa Luvuezo, aya na papa Luvuezo mbongo, papa Luvuezo na Poto avanda bongo. Ye wana amona oyo papa Luvuezo alakisa ye, elingi kolakisa mbongo ya moto alia yango pamba te. Soki oza na niongo, ndeko na ngai, solola. Mokili eza yango boye, biso nyonso tokutana na baproblème, tokutana na baproblème ebele ya ndenge na ndenge. Solola lisolo kitoko, ekoleka nango ndenge acomprendre yo. Mais soki yo tieke yo gang, yebaki eza mpe na bamosusu bakomaka mpe asignale ke moto boye asalaka coop boye, po koyebaka yango. Koliaka mbongo ya moto, esala coop na ndenge ya kitoko, sala coop na ndenge ya elengi. Soki makoki eza te, solola na ndeko na yo, akocomprendre yo, akoyebisa yo: ok, soki ozwi ndambu ndambu, futaka ngai, okofuta na yo mpe okosisa niongo na yo nyonso, ekoleka bien. Soki yo mitie na ndenge ya nko, olie mbongo ya bato, obatami. Osali coop boye, esimbi te, olie mbongo, obatami, olie mbongo, obatami, eza mabe. Sala coop kitoko. Soki odefi eloko, bamama bazowutaka Dubai, toyoki masolo ebele, tokoki kopesa baexemple moko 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 moko. Toyoki masolo ebele, bamama Dubai bazolela, bamama ya Chine bazolela. Soki apesi biloko ne epai ya moto, moto mpo azongisa mbongo na ye ekomi mpasi, bakomi kokima, bakomi kobatama. Yango lelo tolobi toya kopesa lisolo oyo na baexemple, toya koteya mateya oyo na baexemple oyo tomona boye esalami. Ya Matondo ye wana Kinshasa. Ngai mpe soki nazalaki makasi te, mama wana alingaka ngai ya Kisasa, naliaki. Heureusement ke Nzambe azalaka malamu, naliaki mbongo na ye te. Ezalaki mwa mobulu, ekotaki na mwa business, nafutaki bango mbongo na bango. Mama wana mpe eumelaki te na dépôt, alongwaki na ye, mpo ayebi kensi namona ye secret na ye. Ngai mpe secret na ye nabimisaka na ngai ya motu te, nabombaka na ngai secret na ye ndenge namonaka ye, elekaka bongo. Bandeko, tokutani mbala mosusu ekoya na kati ya espace lisolo. Merci beaucoup na bino nyonso bokotala video oyo, bopartage mpo eteya bandeko mosusu. Merci bandeko na nga, nalingi bino mingi. Ciao.